Acha busenzi uko bose wanande introduction ya nzembu sete ya Inosbi oyo tiko bima lelo le 29 mars déjà sur les toutes les plateformes de téléchargement eza al mini album ya 5 titres ndenge déjà tolobaki album eza déjà wana ba nzembu ezo ça se consomme déjà comme des petits pains partout et que na ba Facebook ba toza ko télécharger ngo makasi donc ba oyo baza na posa ya ko supporter ya ko soutenir Inosbi na kati ya musala oyo aza kosala ya komemela biso ba nzembo ya bisengo ba nzembo ya education ba nzembo ya motivation tokende ko savourer EP calcul eza deja 5 chansons avec 5 chansons kaka oko, donc avec 10 dollars oko somba 5 chansons mobimba avec 10 dollars ya pamba 10-0, ozala na France, 10-0, osombi album mobimba. Epe calcul, tozobenga mini album ya 5 titres. Batu nyoso baza na États-Unis, 10 dollars, osombi mini album ya Inosbi. Na 10 dollars kaka. Batu ya Canada, 10 dollars ozana mini album. Okoki ko streamer yango par mois, ofuti 10 dollars, ozana ko streamer, mais soki olingi ko télécharger yango avec 10 dollars, pamba ozana yango déjà. Total clip est déjà clip ezo baluka ezo circuler na ba réseaux sociaux place nyonso oyo batu balinga ka musique bo komona bilengi ya Inosbi ndenge amemela kabiso toujours makambo ya sika makambo ya bien Inosbi ce n'est pas n'importe qui eh na bisa kabino toza ko supporter Inosbi pas parce que azaka ka musicien mais parce que aza musicien exceptionnel ba musicien bazalaka na bango mais eza na ba catégorie ebele tozana ba musicien normal ba musicien exceptionnel pe bazali ba musicien naza ko ben exceptionnel ce sont des musiciens baza ko memela biso ba musique oyo soki oyoki musique oyoki chanson ba musique eza na émotion ba chanson eza na ba émotion mais ba nzembo eza ko memela yo na ba dimension mususu parce que eza ko éduquer yo banzembo lokola ya Inosbi eza banzembo eza na emotion. Inosbi aza koyemba banzembo bokomona ke aza kokota na kati ya nzembo aza ko se transposer ko se transformer neti yende nzembo soki ayembi nzembo lokola Bila Zero. C'est la chanson nano nazo sepela nango na ba chanson nyonso Bila Zero. Une chanson qui m'amène vraiment au 7e siècle. Soki boyoki performance ya voix oyo aza kotia na kati ya nzembo wana boyoki performance façon za komemela nzembo sika nzembo wana boyoki eza na introduction nzembo eza na développement nzembo eza pe na conclusion nzembo eza na conclusion bandeko na ngai ba musique ya boye e naza ko inviter bino ko kende ko savourer ba nzembo ya boye ce n'est pas parce que naza ko sala ba émission ya divagation c'est parce que nazo lingana me mabino na place moko oyo boko se retrouver musique 5 chansons ya memeli biso soki botali bien eza banzembo oyo eza na ba mélodie différente ndenge boyo tozoyoka sete na ndenge tokoyoka Bila Zero eza différent na ndenge tokoyoka number 1 donc banzembo eza na ba mélodie différente façon ya yembeli façon ya koatame ya kokota na kati ya nzembo na ba komema biso na ba émotion na ba dimension. Inosbi vraiment nous a prouvé que Aza vraiment musicien exceptionnel. Inosbi nous a montré vraiment que Aza musicien auto ben na benga ba créativité. Inosbi soki a memeli biso ba nzembo eza na ba dimension différente wana c'est parce que Aza mutu ayebi loko toza na ngopo sa alors Aza ko improviser na ba situation na ba moment opporté auto za nango Aza ko profiter ko pesa biso message ko pesa biso soit un message ya humour ya ko sepela ya ko se sentir encore na esengo na ba minute na à chaque moment alors bino bandeko na nga oyo bolingaka la bonne musique encore une fois Inosbi nous a surpris a memela biso EP ba série musu ba 2017 ayaki na banzembo lokolo zo beta mabe oye beta kati le zo cartonné a memela biso banzembo lokola mobulo a memela biso nzembo lokola Mir wande chanson nga préféré de tout l'état ya barumba ya Inosbi Mir banzembo wana eza na ba dimension bino moko boyebi deja boyemba yango boyoka yango eza na ba dimension vraiment ya ki professionnel e na benga ka na lobaka Inosbi c'est du professionnalisme je ne me suis jamais trompé parce que vraiment a mema kabiso na ki professionnalisme depuis toyebi Inosbi tilelo chaque album
ezala ba nzembo oyo za kobimisa côté danse côté koyemba chorégraphie nyoso ezala ka différent ezala pena akoutre ezala côté kolata akoutrement na ye bokoyo bokomona pena ba différence na ba façon abongisa ka suki déjà bino batu nyoso ba yebi Valeria Inosbi ba yebi ndenge Inosbi atambolaka soki bomoni déjà elate coiffure ya Inosbi coiffure na ye déjà epesa kabiso signe yeloko moko ya sikiza koya tumona ki yango na yemi alade tumoni ya kendeki na ba ya Zuchu wana ni nani epu ya kena ba Kiss tumoni ye nana ni na Flex ba changement toujours nendenge Inosbi azome mabiso na ba changement lelo ameme libiso system mususu ya sete tumoni changement epu sito clip nana zo se plana ba de parti ya suka wana sika lati elamba ya tigre ya koi wana et puis na ba place alati linete moko boye linete moko weza ondiri ya ba alliance wana eza ba parti oyo ngana za komona neti ba parti recite na kacha clip sika soto komi tolobeli sika ba makambo tuza na kolo ba nini ba point oyo ba point essentiel na kacha clip o deja tozo landa kacha clip oyo ya sete points ba ba place ba point fort ba temps fort na kacha clip wana eza introduction on ndenge aye na libat aye nanu ye ba meme ba pesier ba kavalize moko boyeza na maki na kati ba pesier maki deja na kati wana ah natali no bi ah, ba innovation ya boye ba creativité ya boye nde loko tolingaka na musique wana deja abandaki na temps fort na ibandeli abetaki pena sete makasi na ibandeli na album na nzembo na ye ya sete ko banda eba bandi ko nzembo ebandi bandi ko bina tumoni sika ndenge aza ko se défouler a changer lamba akome na ba dimension mususu bazana ba conteneur wana pe za ko ememaki mwa kilosité ba conteneur wana ne bandeli nana okanisa okoyeba te soki baza wapi ibandi na jar moko boye mais en tout cas félicitations Inosbi mutu asala ki nini ba planning wana ba réalisation wana azape mutu oyo akanisa ki mingi ivule komema biso na dimension komema la biso eloko ya sika ona to mona te na musique na yo ba place mususu ba ta fort ezala ki bana bazo bina situ mwana moko alati elamba ya noir elongi ne pe ya noir on dirait soudanais moko boye mwana wana vraiment azape amusant ape il a tiré aussi la curiosité ya bato ebele o baza tozo solana bango deja na moins de 8 heures de temps nzembo zo eza deja nazo tala nzembo eza na 54,000 vie na 8 heures de temps 54,000 vie donc o deja zo lakisa ke da 4 moins de 4 jours tokozala na ba million bino ba melomani ya bonne musique boke ndeko tala nzembo wana na ba platform ya YouTube ezana audio eza pe na video mais oyo pena na kosepela asala nga plaisir akene na ba iTunes okene na ba Deezer bokene na ba Spotify ko streamer pe ko télécharger yango kuna bokofuta kaka $10 bozi nzembo oyo eza na ba Europe wana eza ba 10 euros surtout bandeko nango bozalaka kuna na nini na ba Finland kuna eza bamboka ba pays scandinave eza bamboko basepelaka na Afro Congo international bato Australie pe bango baza kobenga bazozela Afro Congo na motema moko lelo sika Afro Congo eza deja Afro Congo international eza deja na ba plateforme ya téléchargement avec $10 boza na album mobimba $10 bino ba série ya grande marque bino ba série bosepelaka na musique ya bien musique ya qualité avec star na bino Inosbi musicien oyo azako kokende au-delà ya ba force na ye po amemela biso eloko ya sika botala kaka nzembo nete ndenge bandi oyo ya sete kunenge bandaki botala changement bilamba ndenge bazo sala tina suka wana faso Inosbi azako se défouler azako bina azako lakisa biso ke vraiment nzembo ye moko azako pesa biso posa ya kobina ye moko azako pesa biso posa okende koyoka nzembo na faso na kobina faso ako yemba faso ako lata en tout cas Inosbi ti nous a vraiment prouvé de quoi tu es capable tu as tout fait pour na prouver na monde que tu n'es pas n'importe quel musicien tu as déjà une place au sein ya musique na biso ya Congo oya koloba yako yana ba analyse oyo ezanga na ezanga mutu na makolo awuzala mutu oyo vraiment aza na jalousie mutu oyo azolingate mutu oyo evolue parce que na minute oyo
soki totali ba makambo oyo inosbi asali a réaliser na katia ya nzembo kaka ya seke. En tout cas ponanga bravo, bravo, encore bravo, félicitations au sali fierté afro congo international aux zongi sibiso sika na ba musique tolingaka oya ba meme ya ba holandi ya ba yope ya bozobeta mabe ya ba mobulo mobulo ba nzembo lokola nini pola banze bwana bato afro congo en tout cas tozongi tokoti na kati lelo to se retrouver les sources boka ko se prendre na émission na ngao yo bobo sana ko s'abonner te botia ba commentaire botia ba j'aime tokutana très prochainement na émission mususu en tout cas bobo sana te ko kende ko s'abonner na ba plateforme nyonso inosbi tokende ko s'abonner kuna ezala na Facebook na Instagram na TikTok ba place nyonso oyo aza bokende kuna ko pesa ye poids parce que album oyo il faut que le monde entier a plus.